Nayotala Fifi Siwa na RTGA, tosolola mwa dimi. Fifi Siwa mpe akomi na mabende, bakar ebele. Depuis okoma mpe na bakar, okima mosala, olinga oya so mosala te na film na. Naozongela, opianga suspension te. Nga mpe wa suspension te. Ok, nazongela nde déjà olaninga ntina mosala seke mpe nazongela na nazongela. Yo komaka trop RTGA, lelo olalaki awa. Même pas, nayebi na papa mosala ya nzete. Homme eza ke okosala internet, mais bato tout bayebi nga, c'est grâce à mon Dieu, grâce à la RTGA. Donc je suis tellement reconnaissante na boulot na biso, c'est ça. Soki nasalaka nanga awa, nazala na ebi parce que etina nzete. Voilà, lelo samedi, lelo samedi tomoni depo yaki awa, ozokende te, tokende. Okete pa biso fobengana bongo. Naama neti oza ya réunion, naama neti oza ya réunion, mais okumbaka te. Oh, esala bien soki tokoti na so na kati, tosola te na kati, esala bien. Babisinga oyaki lelo depuis 6 heures samedi yango, mais yo awa osalaka mardi. Nasalaka mpe na dimanche, nasalaka mpe. Oh, dimanche te, dimanche te. Na pokwa, 24 heures elekaka na pokwa te. Biso eleka yani chef na biso, 24 heures elekaka 14 heures, 15 heures, po tozongela basili. Alekaka mpe lelo samedi. Te, dimanche. Mais yo alekaka dimanche, bo samedi osala. Réunion, kasi bachef basiliki nga na tourne sur 24 heures. Ah te, tosala, tokota kati, tosola na moi. Bandeko ya RTGA, bofandifandi ya baréunion nini bosala na Fifi Siwa? Non, na cadre toujours ya boulot, toujours kende na yo, yebi, na cadre ya boulot. Rien ne change. Rien ne change. Ouais. Toyoki bozongisi mpe baémission mosusu, esali bien. Oza mutu yo somo somo. Voilà, alors tif Fifi Siwa ayaka mosala mardi na dimanche, mais Siwa, makambo ozolukela ngoyo. Mais lelo tomoni Siwa aye mosala samedi, balobi depuis ayaki 6 heures, azonga te. Ya, azongi déjà. Kozonga ne yango? Biloko aya kosala esili déjà. Donc eza bato ayaki na bango, tomoni atiki bango na plateau. Bon, détail mosusu je maîtrise pas, mais eloko ayelaki, moi je sais que c'est esili. Aye osopa mai te ya basangwa. Peut-être wana ye monda koyeba. Bato ya nini, tokotala kaka koya ya Fifi Siwa na kowumelo awumeli awa, tokotala kaka. Bon, na yo aleka émission moko boye elobi na 12 heures, naopia na mbote, osekani. Na yo aleka émission moko elobi na 12 heures, boyambanga te. Voilà, nakende na Fifi Siwa na ka. Voilà, lelo gu talaka Fifi Siwa, babi Fifi Siwa afandisa baaffaire ti ndenge boomona Fifi Siwa te na net. Fifi Siwa afandisa baaffaire etanke madame la patrona. Babi Fifi Siwa alobaka na ye mingi te, ila eklaki na kosi. Okosi te, surtout anniversaire na nga lelo, esa mpe bien. Fifi Siwa souhaite nga esala mwa bien, tala. Ya solo, ah, anniversaire ya Hilaire Clark, pesa saki ya Fifi Siwa ko. Botikaka mamunga na mokwako miso, bacompte ya bato kobatama. Olingi osala nini susi? Te, maître afongolinga nini. Ah, barrière, ah ouais. Ah, Siwa, bapake kaka ya badollar ebele boye, Siwa. Maître azwa soda na bingo ata maître naya. Mokonzi, toleli. Voilà, Fifi Siwa, omemaka mpe car bien, oyekoli kaka na Kine bien okumba? Okumba depuis Sauti, yaya. Depuis Sauti. Apesanga kaka punition mpe père mpo nakoma na babêtises, babuzz, et puis nakataki wana, nazongelama bamituka. Naya nazongi ya bacar, nazongi ya bapale, namosama na ngai na ndenge aseka. So to mwa bakango, donc c'est mieux komikitisa ebele. Orgueil esala na yango eloo te. Moto azala ata na un franc gangaka te. Et puis biso baoyo tozalaka ata mosusu odépendre na motu, donc soki omo olakisa bato ke yo oleki bato tu, esali mabe. Omona esika nazwa mwa 10 franc bakati nga. Nasiwa, namoni bayebisi nga mikolo okomi na mbongo ebele, oboyi no baémission internet. Nayebi te. Émission eza nango pension. Soki naboyaki kosala baémission, c'est que faut natika mpe RTG, faut natika mpe Carrefour, faut natika mpe 24, faut na banda émission sika moko te, na banda kala te. Donc eza que la clé, c'est ma passion, mais sauf que j'ai assez de choses à faire. Voilà, esali toujours bien. Donc namoni koto mwa badérangement. Yeah, mais on continue. Esali toujours bien. J'aime Swahili amona niveau okumbela na kina. Voilà. Ah, tokumbaka lokwa bajo. Voilà. Adel Joko Bago Danger, bomona Fifi Siwa ye wana na volant. Donc esala plaisir à trop. RTG yango, badocument na yango. Oh, lakisa badocument. Zela. Parce que bon, tosala ya base, bango bamona yango ya solo. Wa lokuta, bango bamona yango. Wa solo, bamona yango lokuta. Voilà. Mais esali bien Siwa. Osombi bacar, ozwi appartement makasi, molobela yango te. Nalobela yango te parce que so nalobeli yango na sopisi. Problème eza nini? Biso nga nasala na grâce parce que tosali ya buzoba biso nyonso, mais Nzambe asali nga grâce ya mama mosusu. Nao nalobi te, nauti ozala na réunion moko kala mingi te na Dr Pichu Mosungi, na ya Bienvenu Tanta, et puis na ya Nawali ye modi ya tosololi. Donc kala mingi te, surprise mo eza ya makasi, du jamais vu depuis mama na biso. Après esebana ndenge normal. Et à part ça, nazala mpe bien na mwa bamisie mo ebele oyo bayedanga mpe na baconseil. Fabricas atikaka te dans le haut, dans le bas. Acontinue coacher nga parce que ebisenga je veux te voir grand. Béatrice, toke Béatrice. Nayebi te ya place to omema biso. Mais moi, je pas de problème, mais toi, sauf que tu aimes tes castels là. Ouais. C'est pas grave comment on. Ok, na sata na nini ya beach wana nini babenga? Beach. Wana photo ça sur etunda pas. Ça retour, voilà, et ça bien. Mpona complication te. Non, mais félicitations, félicitations. Donc namoni oza na maîtrise ya makambo ebele o ebele na internet. Soki Nzambe apamboli ye mwa moke, ekomaka bilobaloba. Oyebi pourquoi Nzambe aopambola te? Aopambola biso nyonso te en général parce que on se mesure en fait. Pour nous, aso nazwi eloko eswa moninga na nure moninga mpona sa retunda ako bomi toke bichi. Voilà. Tomona bozwi na yo eza pena bozwi pena ya makelele pena te, oza kimia. Mais faut nasala mamo, faut nasala nde na oganga oyo te. Jour wana naoswa na masa na ngai Izandala, ayebisi nga nga kuna kamwaka ndenge okota na baerreur parce que tu as été madame depuis. Nga nalingaka nkombo wana te, namona yango ebomaka mpo biso toya bakongo. Donc oregretaka mwa babese mosusu osala, peut-être ya makambo ya mabala, peut-être babese wana, peut-être. Allo? Bon. Sorry, sorry, bokata. Si bazosolola, voilà, Siwa, tozocontinue ya biso. Pia na fimbu na fimbu. Namoni bazobengo mpe trop, ah. Oui, ah. Tokita, totema bicha, tocréer ata g. Ah, tocréer ata mwa eloko moko. Po mpo nanga fait tokende na biso resto, mais Toke na biso kasi, tobimaka ndenge oso obimi. Oyo eza sens unique te. Retundaka ti biso tovanda mwa Luanda ndambo. Retundaka, bakotaka kaka, babalikaka kaka.